te bandeko na basi botala nga so naza mabe soki naza mabe nayebi te mais mobali soki ameli so na miso ya bato sabote mwasi te yo te longwa oza niveau na nga te ebele bakoka supporte yango te ngai nabeti 14 ans na ndako ya libala 14 ans naboti 3 bana na mobali oyo tobeteli kala otiki mwasi na mbeto osisi mambo nyonso bosalaka na mbeto bolingo nyonso bosilisi ntango bosilisa comme mwasi ayebi te bandeko na basi bolinga te mibali oyo apesa oka bolingo na mbeto kolinga te alingaka nzoto na mbeto na kati ya motema mwalinga yo bandeko na basi bolimbisa mwasi na mobali so babalani bakoma moko siko biso na moma ona ntango na bamama ya biso ta bakolaka ta bazanga mabala na ntango na biso ya présent na kola ba jeunesse na omona eza différent makasi pourquoi mwasi pa kosalela moko mobali soki amoni yango soki bolingani mobali pa kobosana yango surtout so boboti ne bana bokobosana yango makambo eza kimia kokanda te so mwasi likambo na sala wana eleka yo mobali soko omeli ketuna ngo yaka na ndako ba kofinga mwasi omataka mwasi osala mambo koyisala te leur partout en train de nous suivre, c'est bel et bien votre humble servante et la tigresse charge à famille Grifalibota, appelez-moi esclave de la presse. Bolobela ba maman nzambe ya ba solution maboko likolo likambo na motote batonde likambo na la tigresse. Merci beaucoup na ba so balada kabiso na kata Yasa MTV. Merci na ba bazui émission qui le lo vitesse bon ko za représenter pa ina ngamoko. Ba bazui biso mbala liboso na ba etando yeke na bino balobi bo s'abonner massivement na Yasa MTV. Ah bon vous allez décider bon zo ba actualité tout bolingaka. Tout le bela ba conseil, tout le bela maka bebele lo lengi na lo lengi kasi lelo na kata Yasa MTV. La tigresse azanga mokote na plateau, j'espère bozo mona. Nazanga mokote na plateau na nga Yasa MTV. Nazana ndeko na biso Giovanna, mama o to kolobela ngai na ye lo lengi nini ba maltraitation ya mibali, isala makabanda kwa mabala, lo lengi nini ba divorce, izo sala ma prématuré, olingani bozui temps ebele ya kovanda te bokabwani peut-être comportement ya basi ndeza la mabe, soit ya mibali to koyeba ngo awa na ndeko na biso to kolobela vraiment makambo opi sujet o ngai na ye. Ya mboite na banda musala na pesa mbote na bayibaninga kanga. Sans oublier ma patronne Sandra Mbengi Yanzambe, la femme qui fait la fierté de maman depuis Paris. Vraiment un grand merci à toi pour l'opportunité. Je vois mon cordon chic, mon pouille à Djogo. Vraiment merci beaucoup à toi aussi. Là je vois Miguel le Rodrigue. Vraiment je te salue. Mon frère du Djogo Baby Garçon, c'est là sa mère, Mister Fiako. Un baby bakisaka et le bébé. Un grand merci à toi. Merci beaucoup maman Florine pour l'assistance. Derrière l'assistance encore je vois Dédé King. Moi ça pembe. Moi ça qui m'y sang je te salue encore. Je salue l'équipe technique et ça en TV. Et puis là je vois encore les amis de Sandra Mbengi Yanzambe partout dans le monde. DJ Neko et l'homme de chance partout. Bob Lee Mabiala, Papa Immortel. Vous avez tellement aimé ma salutation. Et puis sans oublier Pamela. Le formidable, je vous salue. Mon vieux ami Noyal et Odima, papa na Deborah, papa na Naomi. Toutes mes salutations à toi. Et là, je vois encore Toto Jube depuis Diblan. En tant que ma soeur, moi, ça la fierté dans la YouTube. Je te salue. Ma copine chérie que je salue depuis Kinshasa, là, je vois toi. Ah, babi, c'est là, sûrement dans mon cas, j'ai quelqu'un. Toutes mes salutations à toi. Maman Joviana, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé va bien. Là, on a caca. Vous allez bien, vous allez bien. Merci beaucoup pour l'invitation. Maman, je viens à l'autre, il y a eu ma maltraitation, il y a une balle, en tant que moi, si, en tant que maman, j'espère que vous avez déjà mon tour, les gens qui ont des surtout ça, vous avez le lengeni qui est dans couple et pour nous, agression, maltraitation, il y a une balle, les gens et ça leur a dit à quoi? Première question. Et l'eau qu'on dit ça dans mon bail, comment maltraiter moi si ma femme est belle. Mais balle nous sous la mêlée. Au moment où balle nous sous la mêlée, ce qui a mêlé kaka il faut y aller dans so dans les akimia, va y aller dans même comme les bébés va sala. Oh moi je vous akine, moi je vous akine bien abîmé. Atiki moi c'est bien style au bas nous sommes sur ça là ne o la muki avoke musala atiki moi c'est na be aussi
bosilisi mambo nyonso bosala na mbeto bolingo nyonso bosilisi ntango bosilisa comme mwasi ayebite mobali nangake mosala mwasi atikali na ndako asala misala azolambi nyonso wana po mbasi mosusu balobaka ate neti mpo na nga bite mobali nangake mosala naozela mobali nanga soki aye tobanosoka mobali ake aumeli aye aumeli ana se akwiti abando beta mwasi abando finga mwasi abando matrate mwasi comme biloko wana basi ebele neti basi ebele bakoka supporte yango te ngai nabeti 14 ans na ndako ya libala 14 ans naboti 3 bana na mobali tobeteni 14 ans apambala na kijeunesse nanga azali deya nabota deya mwana nanga liboso ya mobali ntango tokolingana bolingo pa bolingo ntango ozalaki makangu nanu bolingo ezalaka kitoko makasi bozobima ozoyela biloko nyonso kotala ndako oyeba molungi ya ndako ya libala ndenge ezala moto simba moto osante oziki ngai nakota ndako ya libala na mobali nanga nalinga ye makasi napesi bolingo nyonso mwasi ndenge ekelekaka kopesa mobali bolingo nasalaka nyonso mpona mobali opeya mobali akosepela mais nayebi te bandeko nanga basi botala nga so naza mabe soki naza mabe nayebi te mais mobali soki ameli so na miso ya bato kosabote mwasi te yo te longwa oza nivo nanga te na miso ya bato mais so azongi normal bolingo ezongi bolingo yaka kaka na bandeko nanga basi bolinga te mibali oyo apesa oka bolingo na mbeto kolinga te alingaka nzoto na mbeto na kati ya motema mwalinga yo bandeko nanga basi bolingisanga po oyo ngai nazoloba po naopesa exemple nga komona Giovanni ya Masiala Longana naza kabines ngai nakopesa bandeko nanga basi conseil nakopesa te conseil so boza ndako ya libala boboma libala te so oza ndako ya libala so moni biso mpe basi ozala berere na biso mpe basi toza nango me mibali mpe baza berere so moni mo erere wana ozosimba to so mobali asepeni erere wana te mwasani bongama osali te mobali nanga alinga boye posani obongisi mobali mpe soki omoni mwasi alingi eloko wana te yo mpe sala nini bongisa omoni soki na bible balobaka mwasi na mobali so babalani bakoma moko soki biso na moma na ntango na bamama ya biso ta bakolaka ta bazalaka mabala na ntango na biso ya présent na kola ba jeunesse naomona eza différent makasi pourquoi omona mobali bolingani molingo kaka mwasi apesa mobali mwapesa po bafacebook oyo tozomona mikolo oyo mama so oza mobali aza na Facebook nde onanga mwasi zala mayeli po ngambo na mona okomona evanza ozosola na Facebook azwi telefone bovande mbeto soki bovanda na mbeto soki bovanda na kit omona mobali azosola na Facebook ozwi telefone atie bandi ne bandeko na basi mini eza oloba te donc mpona yo mibali bamaltraitaka basi soit ezalaka comportement ya basi soit mpe mibali bakomaka komaltraite basi soki ameli mais kolobela yango motuna mosusu ezali eske mobali mpasi azoba te babi moto asalaka likambo na se ya kwiti seki akanaka yango eza na eloko moko mpe te ezalaka ntango mosusu mobali akanga mwasi na eloko moko boye soit ayebi mabe moko boye mwasi asali mpo motema mobali elimbisaka te amona mabe moko boye ekota ye na motu motema mobali na motu ya mobali efonctionnaka nzela moko est-ce que eza na mabe moko boye te mobali mpe amona mwasi yango esalaka bazongisa bamaltraitation bainsulte bakobeta babiloko ya boka nde wana mwasi na boyi te ezali mwasi mpe akosala erreur moko mobali soki amoni yango soki bolingani mobali mpe akobosana yango surtout soki boboti ne bana bokobosana yango mpe bovandi mpe kima te mwasi oyo abotelinga bana mama ya bana na pourkui balobaka mama ya bana na nga 9 mois na libumu eza kwanga na liba te mama mwasi oyo ayebi kobota oyo ayebi mpasi ya kobota ayebi kokende na hôpital ayebi mpasi ya kobota
so na okosa botuna basi ebele babota bawebisa soki kese otuningana na yebi biso pe basi tozabere mibali bazabere mais soki omoni eloko na ezotunisa na motema okovanisa moninga soki otuni soki oza moto te mama kambola etunisanga tala boye te soki mosali te papa ezalaki ya kala limbisanga na moment na osa nini olimbisi pourquoi osali ya bomoko na kati ya ndako oza bomoko makambo ezalaki kimia kokanda te soki mwasi likambo na sala wana eleka yo mobali soki omeli oketuna ngo yaka na ndako oya kofinga mwasi omataka mwasi osala mambo ezisalaka te ndeko ya mobali soki omoni ezosimba te yebisa mwasi mama mo likambo osalanga ezalaka na motu mingi tosala nini tokabwana tokoma kaka so bobota na ye tokomaka mwasi mama ya bana na nga papa ya bana na nga yango me mosusu omoni eloko wana o mwasi asala mobali mosusu abate nga mpona memeti na suka na olakisa ye omoi bandeko na basi eza mabe wana mpe nzambe likolo nzambe amona moponi amona mwasi obofani ndako moko aboteli obana omatrataka ye nzambe maafongolo baporte mpona nini ndako ya libala ezala secret omoni oyo balobaka oyebi te mwasi ndako ya libala yoka mwasi po oyeba place nini ndako etangaka soki oyebi oyeba te bana baoyeba mope mais na kati ya ndako mwasi taoyeba epuis mosusu mbali mosusu bazalaka mosusu mpe bamela bazaniko basali na bango o mwasi mpe asala eloko te okomprendre asala eloko te mais so afandi so amoka miso ya bato surtout so amoni basi ebele mama bana kutu bazali na valeur te ngai eloko nabetaka sete mibali bolimbisanga biso basi tobotola bino bana biso basi soki biso basi ozalaki na mokili te bino mwa bozala boye na moma opo mwasi nde aza avama liboso na mama na yo apre mwasi na yo po mwasi mutalamelaka yo mwasi asikolako basani mwasi asalaka mosala nyonso po mwasi mpe aza ndope akoboma yo akotilo mpe lo mabe abomi yo pourquoi po amona bateleki ebele. Merci beaucoup, Maman Giovanna. Je dis un grand merci à ma grande sœur Charita Diabota les Somo et à Balek et Bélé, charge à Libota, vraiment toute ma salutation à Yobisika. Aux hommes, là, je vois encore Marissa Neke, Choleke, Nganaya, photocopie, Yaya. Merci beaucoup à toi. Cornelingi, la fille à catalogue, je te salue. Au bout de Panzou, le mystérieux de moi-même, Babi, garçon social, garçon capable. Toutes mes salutations à toi. Maman Giovanna. Tant on le dit que moi, ça s'en met, moi, ça m'occupe comme m'appelle mon bail. Mais dans la relation, oh, ils ont tant mon amabé. Ba musicien ba yembi bible pe lobi bato mi bale bakoki kotambola nzela moko te soki bazoyokana te ntango yo moni ki mobali azomaltraite yo azose comporter na bacomportement oyo ozosepela te pourquoi pas kokata yango est ce que na relation ezokende mabe divorce ezalaka solution to ezalaka solution te pourquoi kosupporter baincite bamaltraitation ya mobali tant que ezomonaki ezokende mabe lelo na mwasi lelo na opesa na botini ya bana moni biso bamama totala na mpasi ya bana tokabwana mobali mais bana nde baosouffrir yango baba mama bisaka baba te naafandaka mpona bana te eloko mpe mosu okola mpona bana mpe okokufa eloko mosusu mpe okoloba te mpona bana nanga nakobunda mpona bana basani bakola batanga mpo toba place mona papa ta papa asama mabe mais navandaka na siko te neti nga aloba mpona nga na ofanda mpona bana na botina omoni bana baza na loba liboso lipamboli ya nzambe moi soki bolingani so soki omoni mwasi aboteli bana yebaka mwasi analingi yo mibali mpe misu baza mpe ofanda mpe te mobali mpe abimi na ndeko na mwasi baza ebele na mona baza ebele mais mwasi asipote avandaka lisusu te nabosini bana dans réalité ba maman si yango passe ya bana si ezaka bon pourquoi na semine tolika moni film otali mwasi okakola eloko te akufi pourquoi te na novanda ka kwa likolo ya bana te bana tension estomac esalini ye mwasi moma wana si akoti ase mabele bana si batika mpona nini mpona bolingo apundaki me bolingo mpona nga namonaki bolingo te
na mona ki pona bana wana balomona. Merci beaucoup maman Giovanna to comme suka conseil nous pour ça na bali o bazo maltraiter basi et puis na bande ko baso zo sentir que relation oyo zo kende mabe soit ngape na sala eloko moko ya mabe mais en soi na comprendre mabe na ngate na mikitisa devant mobali pour harmonie ya bien ezona to lini ne ko pesa na ba. Merci. Palabra opesinga. Bon, na dans cabinet. Tu comprends là, ngala. Eza ma mo comprendre. Tu comprends. Ngala eza ba. Bon, na pesi conseil na mibali. Papa. Soki omoni mwasi asala o mabe. So moni mwasi asala lo mo shokayo na mutema. Sala nini? Ava obotisa ebana. Boka bana. Ava ke okomise punda na yo na ndako. Omoni mwasi okomise punda na ndako. Même au commission moi c'est un punda. La libano ke linga kaka. Ya libano osale ndenge nini. Bobo tene pe kabana, bo komeka ndako moko. E ko sale kwa eloko moko okoloba kuto. Tana soki na yeba ki na za mama na moi na nga lisoto za ki. Vous comprenez? Mais biso pe basi toza derrière bébé. Na oloba pe te na opesa ba faute na so mbalité. Mais biso pe basi toza derrière bébé. Biso pe basi osala eloko mabe. Mikikisa. Mais mibali, pona nga sozo finga mwasi, finga ka mwasi na yo oyo lalaka. Finga mwasi o alambelaka yo, finga mwasi asala ko musala nyosko ko toucher na moya mama. Oma ba mama abota biso, so mama abota biso to bini mama ko so biso. Pona mama abota, moni passe 9 mois likuma boti, aboti le mwasi, mwasi ape aboti le bana. Ozo finga mwasi, ozo finga mama ya mwasi na yo. Pourquoi? Pour nani? Vous changer. Biso pe basi to changer. Jamais pe moi se ko finga mama na yo te. Vous finga na bino tango linga na mama mwazala. Mais biso na moment to koma kaka mama na yo. Nyeboye, mama na sala boye. Bande ko na ngai. Na leka bata kwa na bele omone na kusani na biso no conseil. O boyoka ayoka. Ayoka te. Jamais na yena boso pona bate bokabwa na te. Ngalinga tozala bon. Merci beaucoup. Merci maman Giovanna, merci vraiment pour ma invitation na ngai. Bato batali yo mo bamote na bandeko balandi yo et puis soki moyen ko zala contact na yo numéro po batoli kitoko oyo ozo pesa na makambo yo lobeli tamso mutu nsupa ko za na pesa yo katoli na ona téléphone. Ben la pesa mbote ba cancer na Longana. Lorraine Longana. Mbote pele lonya bana popi. Zamba pamola pese libala bien. Mobala kitoko. Na sepla na semek na ndinga batela te konangana. Grande sœur na nga propre. Ya pembe. Na pesi susu. Tante na nga Mimi Monjo. Moi si ya pembe ta ya bien. Mimi place oza. Nga mwana na peso mbote ba biso ebele na sepela no fort oyo talaka san yo mwanga na zala boye yana peso ba pesi mbote pa mama abotanga mama elali masiala azan kata kabinda ya isu sezana azan so peso mbamso peso mbote ba bebe na ngai bebe Tarsu bebe Nizi bebe Izi bebe Strela ba bebe na nga oyo na linga mingi à part bango on attend son temps lingaté bana na nga ba pembolanga. Merci beaucoup, un grand merci à toi. Numéro de téléphone, c'est possible de couper ça? La peste numéro de téléphone 932 79 55 67. Numéro de téléphone yango so bo plus code ya mboka ezali plus 244 parce que tout ça na Angola. Merci beaucoup maman Giovanna, merci vraiment pour notre invitation dans la mokula lelo. Merci na bande ko nyonso balandi biso na kati ya sa MTV. J'espère vous sentir attitude à la tigresse. Na ela rabino na ngwa suma. Mais lelo na kitisa ki mwa maseke moke pa batete lobeli likabo ko pesa passe na société na biso. Lolenge ni basi na ndako mabala ba ko za maltraiter. Bande ko basi belé basenga ki pe pona ko lobela lolenge ni basi ya mabala ba se comportaka. Na banda kuna bango to koya na prochain numéro pa ko to lobela bino propriété ya moi cette bala négligence pe ya moi cette bala mais l'autre yaki mingi miko se basé ko lobela bande ko mibali ndenge ba maltraitaka basi na banda ko mabala yo mutoko tala ngo yebi ke komisa moi si na yo sac ya box o se comporte bien vers moi si
vome bokabwana ke okomisa ye bongo balobi bato mibale bakoki kotambola nzela moko te soki bazoyokana te séparation ezalaka pasi mais malamu bokabwana olie ke okota prison to moko ase retrouve na kati ya mabele. Encore merci na bayebalandaki biso. Merci na ma patron Sandro Mbengi ya Nzambe mutapesa kinga opportunité koleka toujours na bilida ya sa MTV ko sala bino émission qui toko bi pa ko la ngai. Un grand merci à DJ Baby Canson c'est la SMS Mr. Fiaco bakisala ka elongi ya ba bébé. Un grand merci à toi Cordon Chic mon prix à Djogo de Kinshasa. Un grand merci à tout balinga biso émission qui le zala qui présenté par ya la tigre se charge à famille Grifa Libota appelez-moi esclave de la presse. Molobi la maman Nzambe ya ba solution. Maboko likolo likamona motote batonde likamona la tigre ça. Tout le monde a la vie, on va la actualité. Bye.